Merci na bino nyonso bozali kolanda biso na Kinshasa pe mokili mobimba tolobi Nzambe ya Pasteur Baruti azala na bino azala na biso elongo bozali kolanda bongo émission na bino Docteur Jésus émission ekotombolaka kombo ya Yesu Christo na ministère ya révérend Baruti Kasongo Léonard. Vous qui nous suivez dans vos maisons, recevez le Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ. Soyez baptisés de feu maintenant même. Recevez la bénédiction. Dieu est ici. Travaille avec moi. Je sais qui je suis. Recevez le véritable Saint-Esprit. Nalobi nazali na série ya ba émission o na bandaka kolongola bagon puisque il faut toute la vérité na place ya vérité soki Nzambe na biso azana bomo il faut tout tatole ki azana bomo puisque Nzambe na biso akufa te et puis nalobaka na kati ya biso oyo to komi na moment ya troisième poule. Il y a des moments où le révérend Baruti Kasongo ne prie pas, mon frère, ma soeur. L'homme de Dieu prononce la parole et la parole qui sort avec puissance. Mon frère, cette puissance, c'est Jésus-Christ. Et cette parole produit des faits. Cette parole crée l'existence. C'est pourquoi nous disons, notre Dieu est vivant, il continue à agir. Puisque aujourd'hui, l'homme de Dieu assume la relève. Parce que, oh, tout le monde a un frère Branham. Mon frère, ma soeur, il faut que le baptême soit bon dans les pongi. Puisque tout ça, comme on a un ministère, à Pasteur Baruti. Tous les démons, mauvais esprits, que vous chassez au nom de Jésus. Sortez de son corps. Maintenant même. Grâce. Donc, rentre dans ses corps. Au nom de Jésus-Christ. D'accord, mon esprit. Amen. Amen. Sors de cette femme. Satan, laisse-la tranquille. Satan, elle est guérie au nom de Jésus. Amen. Je m'attendais à ce que ceux qui ont des chaises roulantes puissent quitter les chaises roulantes. Eu esperava que os que estão nas cadeiras das rodas se levantem. Que ceux qui ne marchent pas puissent marcher. Os que não andam. Au nom de Jésus. Em nome de Au Jesus. nom de Jésus. Em nome de Au Jesus. nom de Jésus. Em nome de Au Jesus. nom de Jésus. Em nome... Elle a quitté les chaises roulantes. Ele saiu da cadeira das rodas. Elle a quitté les Ele chaises saiu. roulantes. Elle a quitté les chaises Aleluia. roulantes. Aleluia. Marchez. Obrigado. Marchez. Anda. Elle a quitté les chaises Anda. roulantes. Anda. Merci, maman. Sors de ce corps. Au nom de Jésus. Satan, tu as échoué. Tu n'as plus le droit de revenir dans ce corps. En tant que serviteur de Dieu, je t'ordonne de ne plus revenir dans ce corps. Je te révèle. Lève-toi au nom de Jésus. Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. C'est fort. Je t'ordonne de quitter ce corps. Au nom de Jésus-Christ, sors de cette femme. Je te chasse de ce corps. En tant que serviteur de Dieu, sors de ce corps. Au nom de Jésus, elle est libérée. Lève-toi, ma soeur. Dieu est capable de Jésus m'a dit.
Alors awa toza na Brazzaville lolenge bozali ko constater tokatisi Kinshasa totiki Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo pour Brazzaville capitale ya République du Congo. Awa toye kozwa ba témoignage. Mon frère, na sepena ko banda na témoignage ya liboso. Peut-être yo mona ka ceux qui obali olobino mokilo nyonso na meme ngo na mapeka. Non, mon frère, le diable combat les mariages. Famille oyo papa abali mwasi na ye pilo libala kitoko mais bakoti na libala babota kati. Première année, deuxième, troisième, tina sixième année, bana bayaka te. Maman commis objet, il y a critique dans la famille. Nous sommes des Africains, vous connaissez bien. Quand une femme a kobota te, nenge créaka. Moi ba résistance, nenge créaka moi polémique. Alors maman était vraiment découragée pour akabola libala. Alors ba ken à hôpital, maman Rosie batala boye, ba miom trompe bouché. La médecine moderne, moi ça boya kobota te. Batala côté à papa. Papa eloko ici te. Semence mal et koki ko reproduire te. A koki ko jwa mwana te suite ya maladie moko abela na bo mwana. Alors et baby ça ba semence na. Mais mon frère, Nzambe oya sala nzoto na moto. Nzambe oya sala ba organi nyonso na kati na nzoto. Et le Dieu du révérend Batuka Songo a vu comment le corps fonctionne. Mon frère, à côté côté, à côté que la sonité, à côté que la candidaté puisque à côté ça la mabe pour ne pas profiter dans mon année. Yango tolobi, biso tolanda ka ba témoignage. To katisi Kinshasa pour Brazzaville pour na ko témoignage oyo. Na lobi couple o ba comme na bana 5. Babane ko botate. Médecine lobi no mobile a côté ka ko botate tata mokolo moko. Mais l'homme de Dieu le révérend Batuka Songo aya campagne awa. Na 2007, pasteur Baouta Zaki na Brazzaville, parce que hier on a évangélisé à Brazzaville. C'est l'ancien des anciens, le vêt général, puisqu'il a évangélisé la République démocratique du Congo. Le révérend Batuka Songo a évangélisé Brazzaville. Et je crois bien que connaître ça Brazzaville, bayebi impact ya ministère à pasteur Baouti awa. Moko ba miracle salman en 2006. Pasteur Baouta bondel pour na couple oyo azongi na ye. Mayebisa ki bango likambo moko. Soki na zongi Brazzaville nakuta bino na bana. Mais bango bazalaki désespéré. Mobile ayebi kati ya motema na ya kotika kobota te ndenge ba déclaraki. Moi si pas ayebi ke na kobota te suite ya problème à santé. Mais Nzambe wana o biso tomona ko sekwisa bakufi apesi bana na famille oyo. Alors tozozwa témoignage na bango. Papa za ko témoigner, maman za ko témoigner ndenge Nzambe pasteur Baouti apesi bango bana. Na 2007, pasteur Baouta Zaki na Brazzaville, suivez leur témoignage. Bon, natondi Nzambe na pesi merci mingi na oyo Nzambe asali na kati na biso. Par rapport na mosali na ye Baruti Kasongo, vraiment c'est un miracle au penza bazaka miracle. Na oyo biso to moni na nzoto na biso. Parce que na baminganga oyo mukili oyo ngai ndeko na bino frère Guy o asambelaka na manu caché tabernacle côté pasteur Daniel Ntsika babinoso bayebi ngai awa na Brazzaville. Na Brazzaville. Le pasteur Daniel Ntsika naza ushi depuis kala. Naza ushi kuna. Mais ba déclarer baminganga ke na ko pota te naza na semence te. To sali 6 ans plein. Depuis to bala na mosi na ngati bayini. 6 ans plein. Moi c'est là concevoir que tout ça là examen nyoso ngai na zalaki na semence te na ko bota na mosi na ngai te. C'était prévu, il fallait bien intervenir ngai. Na somba pe ba kisi ba intervenir ngai banzala bana ya basak ezalaki na ngo bien plein bi balé pour la ba intervenir ngai. Mais tini siko lobaki nini? Semence ezalaki te. Semence ezalaki te kati na ngai parce que na belaka na bomwana malade ya gono na traité kango te. Yango esalaki que infection na esalaka ba semence ekima na nzoto elongwa na nzoto. Donc malgré ba traitement sur traitement, mais la bigaki te fallait bien intervenir ngai. Mais na sima ba intervenir na sala ba na somba ba kisi pona ba intervenir ngai. Nzamba sali grâce depuis que ça Nzambe a touché mosali ya Nzambe kombo Baruti Kasongo ayi ko sala campagne awa na 2007
lere ayi kosala campagne awa tozalaki mpe na campagne wana campagne elekaki me mokolo ya lomingo ezalaki dimanche côté ya pasteur Timothée ezalaki réunion spéciale na basali ya Nzambe mokolo wana lere tokendaki kuna ngai na mwasi na nga tokei kuna mpona kozela pasteur Baruti Nzambe asali grâce totelemaki esika place moko oyo pasteur mpe deke asuni nga nasimbi pasteur Baruti na liboko nasimba ye na loboko na lobi papa oyo ezali mwasi na nga depuis tobalani esali mibu sambo nani toboti te pasteur alobi mwana landanga simba ngai ilanda ngai na kati ya sali wana ezalaki unique moko kaka basali ya Nzambe alors ba Ephésiens 4 nga nazala nga Ephésiens 4 te l'air na tokoti kuna bagarde oyo bazalaki zinga bapekisi mpona nati kofanda nati kolanda ye me nga na yiki piko na sali c'est-à-dire violence ti l'air nakotaki na kati réunion nyonso eleki na miso na ngai na mwasi na ngai na nsima ya réunion wana pasteur alobi oyo aza na mwa problème to malade nini aza nango ayaka tosambela mpona bango nga mpe nakoti na molongo pasteur atie biso loboko lere asambeli mpona biso ayebisi boye mokolo nga na kozonga na Brazzaville fo naye kokuta bana na awa naye kokuta bana oyo yo si oboti pasteur Baruti moto abondeli mpona biso tozwi bana lelo toyina bango mitano même pasteur Baruti oyo abondelaki mpona biso tozwa bana asenga zwi na Nzambe na ye oyo apesaki biso bana apesa nga mosala oyo esengeli mpona na boko na bana oyo ye apesi ngai tala na moke na molai oyo nazalaki nango ya kopesa bino bandeko na ngai nazofortifie bino boyika piko Nzambe akufa te Nzambe azali na bomo yo badeklaraki ke oza na semence oyo ekokopesa bana te eza na vie te mais sikoyo ntango médecine edeklaraki bongo osantaki lolenge nini puis ogéraki yango lolenge nini yo moto de yo ozalaki obali bon na etant moto na mosuni oyo bien que nalembaki na mosuni mais nazalaki toujours na elikia oyo atindaka bato na mokili oyo ye moko Nzambe soki nani asilisi na yo te nani adjul subo moyi na yo te elikia mokolo ezali akosala nazalaki toujours na elikia un jour surtout les nayoka na RTVA te ba témoignage oyo toyoka na koyoka toloba vraiment soki Nzambe akosala biso ngolu to traverse to biso moko tokenda kisasa to vivre réalité tokende simba papa tokende loba na ye tokosala biso malamu mais na bobongisi na ye asali nyonso ye moko pasteur asoni na Brazzaville awa oyo tokutani vraiment nazokumisa Nzambe mpona bongo ngai kombo nanga Ser Somba babenga nga na Ser Somba kombo mobali nanga okay nemika adresse na biso ya na munani na masengo mama twana masengo na rila numéro 5 na Brazzaville problème na yo ezalaki nini epi na ya papa ndi problème na biso ezalaki ya stérilité ngana mobali nanga ntango tobalanaka na 2003 nga kutu nalobaka soki nakeka libala quelques mois après il faut na bota na ngai nazeli pendant une année nazokanga zemi te tobandi kokende l'hôpital depuis na 2004 tobandi kokende l'hôpital bazopesa batraitement nasali bavisite balobi oza na bakiste batrompe na yo mpe eza bouché oza mpe na malformation na nzoto ya utéris malgré batraitement bakopesa ekosimba mpe kaka te ti tobebisa mbongo ebele na l'hôpital bagynécologue balhôpital nyonso tu ya Brazzaville tokenda sans compter baclinique ya mike tokenda ti tolembaka après nayaka kondima komela tisane ntango nameli mpe tisane navandi nazozwa mpe zimi te nga oyo mpe boye ndeni nalobi na force mobali nanga tozonga lisusu na l'hôpital wana tokende na kojomo kota docteur Kiozi abandi kosufu biso ye pa pesi ye ba examen tosali na nsima wana amoni ke
bakisi ezalaki lisusu te nalaki na mwa microbe moke mais ntango atali baresultat mobali na nga alobi vraiment mobali na yo moye abota atia zemi eza te na mai na ye basemonce eza te sikoyo fallait totuna ye mais docteur c'est dû à quoi apose baquestion est-ce que obelaka mwa maladi moko boye ye mpe abosana na ye docteur atindi lisusu examen mpona koyeba cause ya infection wana baresultat lere eyi kobima alobi infection oyo ezalaka cause soit na gono ou bien na syphilis or ye abosanaka na ye ke abelaka gono na bojeune mais examen eyi kolakisa yango ke abelaka apa atuni ose faire que soigner ya alobi te namelaka kakisi ya balabala or que na kati kuna esala ye infection abi oyo ya lisusu niveau na nga te bokende komona docteur Buya ya CH toke kuna bato telema balekaki ebele ayambaka biso te ti tozongi lisusu kota docteur Kozi asala biso mukanda ntango toke kopresente ye mukanda fala recevoir biso aconsulte ye atindi lisusu baza examen na ye ntango atali adécouvrir mbuma or ye depuis kala ntango tobalanaka abanda koloba na nga ke o nga na se ya kuna ya batese bo excuse nayokaka douleur mwa mbuma moko mpe ezalaka kuna nayokaka douleur docteur wana alobi omoni mbuma oyo infection ya maladi oyo ebelaka wana esala yo infection yango moto eboma basemonce na yo finalement nga fona voyage na nga nazokoka na nga te nga nakomi lokola bouteille oyo bati mai déjà esopani donc place ya lisusu te fois na nga esuki nazokoka na nga lisusu te to mena voyager soki mokolongo ya intervention ekomi poche bongo na ya aussitôt na bengi nyoko na nga na pona anga nazoyaka na nga kuna mais na bafamille mpe basemeki banani bozalaki bien ndenge ozobota te famille na ye tu balingaki ga te kutu le tokenda kosala mariage à la mairie ata moto moko na famille na ye bayakaka te mpona kozanga bana parce que biso tosala nani ya église après tovandi ndako moko 4 ans après toyi kosala mariage ya la mairie ntango tosali ye ntango ake komona mama na bango mpona mariage ya la mairie mama na bango aboyi alobi yo mwasi abotaka te osokende kosala bamariage osi odote bosali mariage ya église sikoyo olingi osala ya leta ekosimba te alobi mama mais déjà tosali baformalité nayi koannonce yo kaka ake komona mpe chef de famille na bango chef de famille mpe kutu afingi ye donc bango tu bakomona kaka ke ni mwasi moto abotaka te mais sikoyo zemi ozwaki ndenge nini obandela biso mpenza wana po ezala malamu compagne ya pasteur Baruti le rekwei ye na frère oyo bakosalaka wana asambelaka na pierre de fête kota pasteur Masamba soki bawuti mosala bakati mosala bake compagne omnisport chaque poko azoya kopesa nga basango pasteur Baruti ayi awa ana compagne nga kutu lelo nalaki surpris frère bis alobi na nga ke compagne eza kuna tokende compagne nake mpe kuna bato ebele compagne yango ekosila dimanche nga tellement que nalaki désespéré na banda komona kaka ke mais toke ba opérer mobali te même si toke compagne mais nakendaka na ngati nakolandaka na télé maintenant dimanche nalaki na nga mpe na programme ya kokende mote pasteur azalaki te nalaki na sorti na nga na lina nasala nakoma na mazala na rompo mazala tokutani na frère ale batu fuemisa ya sambelaka na pierre de fête atuni ngo ozokende wapi nga nazosala tour kota baparo kuna lobi oh pasteur Baruti ayakaki awa asalaki compagne lelo dernier jour lobi azokatisa yo ozaka kuna ozokende banzela mosusu fo okende kuna nga lobi wapi o na pasteur Timothée na wenze manzanza nga lobi nana biye kokende kuna te alobi tokende na ndako apesa bi il faut okende aprie mpona bino bokobota pasteur frère ale amemi nga tila ndako na ye tokoma na ndako na ye azwi 1000 fois apesi nga alobi sœur zwa taxi kende sika sikoyo wana ekoma deja ba 14 heures ntango nati mpe taxi nayeba mpe place yango te ye moto aexplike ngai nakomi place yango ya église ya pasteur Timothée na libanda kuna bato bazalaki ebele place nazokende kozwa mwa libanga na vanda nakutani na sœur nayebi te soki Ruth ni ye moko bien mwana na ye sœur moko mwana na ye akufaka
ayaka kopesa témoignage maka basaka ya mana aventure asimbaki na aventure na maboko nga na vandi wana bandi kokende pasteur Baruti yango asi ayi deja alibio nano ayeti tozozela ye nga kutu na ye kaka kopesa témoignage mwana na nga oyo ozomona soki na quelle année akufaka na l'hôpital monene ya CH pasteur Baruti ayaka kaka en plein campagne nakenda na mwana kuna apia fo na mwana bika donc lelo comme azoyaka awa mwana na ye awa anapesa tomenga riti kweli voilà ye maintenant zinga na bandi koyoka pe ba témoignage ba te belé ba yakaka wana bazo témoigner nga pe foi e bandi ko mata ngalobi mengai ndenga sala kana tebo o ezana mal na libumu boy asimba place azo mona passe ngate ngalelo foi imposer ngaka maboko nga foi na ngai ezaka ka ke pasteur Baruti a imposer biso maboko comme mobile na ngaza la kite fana na benga ina téléphone alibi chéri sala miki yaka awa tozozela pasteur Baruti na yite mais balobi bientôt ayaka na fula batonga na zomona onjirenga na kokoka kokota te fo yaka yo kwa mozalaka jolo fo yaka puke tokota na kati pasteur Baruti asamba ye pas u taxi mala moko ngwan to komi ba 16h to vandi wana ti to komo kende ba 17h pasteur Baruti ayi tango ye wana nalaka même na mwana o na ko bokola mwana ntuka na biso na zwaka ina age biso mama wana koma jana ba 6 ans ya tikala kutu libanda biso to kotinga na mobali ba to ebele na ba soldat bazalaki kuna banda ko pekse hotel lelo azo samela pona ba maladi te lelo ezaka réunion ya ba ministre bino bozonga lelo mbana ngali bito kende kaka to koti biso kana sima sœur wana comme il y a eu quelque chose de témoignage, c'est que bakokoti c'est. Seulement que bakokoti c'est biso pe to koti. Toujours côté ba to ebele monde, toujours faufilé ti to komi na cher wana. Après, balubi ote, de la ko bonde la pona ba malade te, ndenga za wana mutu ezo sala e pasi, côté a wuti ko bonde la déjà donc. Lelo azo sala le pona ba malade te. Bo batika li lobi, ngala na mbana ba so kosa. Lobby a voyagé na il faut de petit monaka tout mon kaka ba koti pasteur na moi bureau ya pasteur Timbo méditation tele mwana mbana ngali bito tele makaka o a pasteur wana yiko malubi minga na yipo na basambila pona ngate ngandi na yika ko pesa témoignage tant ba yoki témoignage fallait ba ke binisa pasteur côté azalabi pasteur Baruti yiko bi tant ga binu wana ba adipu mwana ngo sero wana pa témoigner anango na pe mwana ngo même l'heure totala kango na TV biso to alaki pembeni to mona na kate passé cameraman a filmé to biso mais to alaki ka place ya mwasi wana tanga nango ni mwana fala bonde la pona mwana wana deka sisi ka ko bonde la pona mwana mubana nga kangi na chemise abi papa Baruti abi problème ni abi mingana mwasi na nga bientôt 6 ans tozala mwana te tozobota te awa kutu balobi fo baopele nani ngai puke to bana kobota abi mais c'est trop wapi mwasi na yo nga mpe na pusani papa Baruti aimpoze biso maboko ntango asambeli kaka kimia ekoti na motema wana lere tobimbi kaka na même je pense que na on dirait puisque na zwaka zemi na 2008 wana déjà pasteur Baruti awuta déjà kobondela mpona biso mais mpo na ngai na banda komona kaka ke malgré passer à bondeli mais quand même il faut pas opérer nani parce que c'est l'explication à docteur que tant que balongo le loko wana te mobana yo moye atia zemi ezate donc ngana bana ko mona kaka que passer à sambeli c'est que intervention ko leka bien après na sima le ba ko pesa traitement nde to ko bota mais na surtout kaki moment na ko kende ko teka moment na ko préparer voyage na ngana kende nga point wana tika inani na comment sentir ba malaise nzoto ça ne va pas on dirait fièvre on dirait pali on dirait banyama na mela ba kisi ndenge na ndenge pona boya ko zonga ko ta docteur sinon ko lobela likambo ya mobana na ko mela ka ba kisi kilikili litona ko mela ka ba kisi kilikili na yi posa na lala kaka ba pongi jusqu'à ce que jour moko na zando baninga zando ba yo ozola la pongi ebele boy yo on dirait boy okangami na sia mutema lobi nga mobali nani bapasoli te nakangama ndenge nini jour moko balobi te lelo foto sala test biso tozomona on dirait yo okangami
na yebite na comprendre esprit nini nango na kinga na du 2000 fois ezando na koti na pharmacie ya Mukondo na sombi test na libi botekela nga test ya masuba nga tango na sombi test comme test ya pharmacie ezalaka na notice nango na mpona yango na ye na ndako na tie masuba elaccident elekeli nga minzambo oyo ya barusi aza ndenge mais docteur alobaki faut nanu bapasala mobali kisi kutu yango oyo mais sikoyo banda jour wana mobali na ngai reporte ke intervention nalobi c'est pas la peine nalalaka lisusu na chambre nabimisa litoko nakoma kolala na ngai na salon mais nalaki dessus donc fallait basala intervention mais basali lisusu bareporte donc nakomona ntina kolalaka lisusu na chambre maintenant jour nalalaki na chambre wana jour nalalaki na salon heure moko na se soulager na dui tige wana ya test na sali elakisi directeur na koti maintenant na chambre nake kolamisa nga chéri lamuka ya kotela makambo nazomona oyo miracle to nini ye pas otukanga banda jour banda heure wana de 20h jusqu'à 5h na lalité na beli liboma donc louange moko na salaki na comprendre que même ba voisin na tongo mais yo na buto lalaki te nini kaka ozalaki na nini fete o nini nga na promettre na nzambe comme bato basekaki nga na kosaka bazemi ya mbala oyo na koloba ni ini tika yango moko ezala ti ekobima na miso ya bato bango tu bato tu bamona yango na miso na koloba na ngai alors kovanda même mobali na ngai entre temps nalaki kosene na ngai tovandi wana on dirait 2 mois après jour moko libumu esalanga mpasi na butu kolalaki te na ntongo wana mobali na ngai comme ezosala yo bongo donc fo tokende ka l'hôpital nalobi mais l'hôpital nini tokokende partout oyo tosi tolekani bakolandela biso mais ndenge nini fale basala boyemi bosali te nalobi te comme na église yana sœur malonga moto wana nzembe akopale nga na sage femme na ye tokendeka kota sage femme na ye apesanga kisi mpona kokalme douleur ya libumu mpo libumu nazokoka te mobali na nga azwi telefone abengi sœur malonga alo sœur malonga wana ndako alobi na ndako me nazobima mobali na nga alobi zela biso kuna abi nga nazokende pe zela biso ka kuna sœur wana ntango ayoki zela biso kuna abandi kosoka alleluya mobali na nga atuninga yo olobi eloko kota sœur malonga alobi te nga nalobaki dije na nzambe na koloba yango na moto te même mama oyo aboti nga koyeba na ye te parce que mama oyo aboti nga abima na misali mpona nini parce que nga nakobotaka te bapasi oyo tu nakomonaka ye edécourage ye alobi nga na kosambela lisusu na église ya misali tant que yo oboti te sikoyo ntango tokomi place ya sœur malonga wana sœur malonga deka amoni biso kaka bandi kosepela nga mais nini kaka o te nzambe soki apesi ezwi nzela toke komona asage femme tekizama aconsulte nga alobi o madame mata batushe nga nakomoboya nga komaka kisi mpo nga douleur nazokoka nga ndenge naza boya na explike ye mwa ndako memaka kuna dossier ya baexamen oyo tobanda kosala na l'hôpital atali kutu yango te alobi mataka kuna natushe ntango na mati na mbeto ya tushe na mais oza na zemiti nga mais mpo makili ezowuta wapi abi ezaka phénomène bato basi ebele bazalaka bongo parfois aza na zemi mais azosemi na ye eya problème te na kokomaka kisi ntango nayi kobima wana mobana nga tuninga balobi nga balobi na na zemi alobi c'est pas vrai ça na sali alobi comme bozondima te lundi lelo ya samedi lobi dimanche lundi bokende kosala échographie bongo boya kolakisa ngai dès que tobimi kana liboso ya lopango ya mama de sage mobana nga apesi nga 12 na lobi sika sikoyo ozwa taxi kende kosala échographie ntango nakomi kuna mpe nasala échographie baconfirme zemi ya 2 mois et 2 semaines mokolo yango balinga baniatanga abi vraiment nayebi te ya solo pasteur baruti aza vrai mosali ya nzambe aza vrai mosali ya nzambe vraiment ezolekela ngai mobana nga abenga na telefone alobi balobi nini nga alobi baconfirme ye basote na le même jour ntango azongi azwi
badocument tout ya baexamen ya baordonnance eyalaki na kati ya saka abimi nango adu pétrole atie azwi allumet ngai alobi shee kotuma nanu te kozala témoignage alobi te soki nabombi yango ya lokola nazobomba bademo yango atumbi baexamen tout wana adu mpe kisi oyo balinga basala ya intervention ake koteka nga mbe koteka nanu te alobi te fo nateka yango ake koteka yango na pi ya moke mbongo wana nde tobandaki pesi nango alobi effectivement me douleur yango mpe eza lisusu te abimi place yango eloko yango mpe elimo na yango nga mpe na tele me mbuma yango eza lisusu te vraiment tokumisi nzambe ya Pasteur Baruti wana toyokanaki dans ce cas soki vraiment toboti tokokatisa tokende kolakisa ye mwana donc banda kala tozelaka tomona Pasteur Baruti topesa témoignage mais tozwaka occasion te lelo tozwi occasion yango wana toyi kokumbisa nzambe ya Pasteur Baruti tika nzambe apambola yo owumbela mwana liboso kombo na ye Samba Gloire ya mibale Samba Merci Daniel ya misato Samba Welcome ya mine Samba Gustave Luc bongo ya mitano topesi Samba Sharon Mon Désir. Mais sikoyo yo zalaki na koko sole msu ya kozwa ta mwana moko tango za komona déjà 5 o nzamba pesi yo sengo na ezani ni oyo koloba na nzambe ya Pasteur sengo na ngai pona nzambe ya Pasteur Baruti ezali penza ya koleka oyo penza baloba na lopoto même ata kombo oyo esengeli ezozangela ngai pona napesa donc nazopesa ka merci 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 nzambe abakisa su ya koleka eloko nazobetela sete lokola Pasteur Baruti motaka na kobimisala nga bana oyo kote bawutaki apesa lisusu ya koleka mosala mpona nazala na makasi ya kobokola bana oyo apesi ngai nzambe na ye wana lokola ndenge Eli asalaki mwasi wana bana kobota na yete ye moto asalaki yete mwasi wana azwa mwana pa ayi kokufa mwasi wana aboyaki na ye kolela alobi Eli ye moto asingaki mwana ayaka lokola akufi yo moko sekusa ye tiler pe asekusaki donc ngai pe nazoloba na papa na ngai Baruti aloba na nzambe na ye wana apesa mosala mpona na yeba kobokola bana oyo ye apesaki ngai yango nazosenga. Et voilà, vous avez suivi le témoignage et je crois bien tous ces témoignages ont édifié votre foi. Mon frère, ma soeur, ce qui m'a lobby aujourd'hui, c'est les révérends Kassongo qui assument la relève. Mon frère, on douté dans mon année. Sauf que à ça la relève, appelez-nous. On a bondé là peut-être 20 personnes, bah koufa bah c'est quoi. Pesabiso tokotato la comment Nzambe wana. Oh, les lois ont évangélisé à travers le monde entier. Dans les messages, Pesabiso, Tokotanga pe kombo na epona kotombo la kombo Yesu Christ. Oh, les lois ont tondi sa bastade puisque frère Branham a tondi sa bastade. Qui est ce serviteur là aujourd'hui? À Kolo Banangai, n'a pas assumé relève. Après frère Branham, c'est moi. Parce que na tondi si bastade. Na bonde là déjà na comme na 20 cas bato bakufa. Na kosa moi si na ngata mokolo mokote. Mon frère, voilà des signes que mon frère Nzambe, c'est vraiment un choix de Dieu. Mon frère, na komi na suka, na lobaki tozali awa na Brazzaville, o esika tolandela kibino ba témoignage. Bonjour ba témoignage, mais si vous avez encore des témoignages, nous sommes là à votre disposition. Les numéros est affiché au bas de votre écran. Appelez-nous, nous allons nous déplacer puisque c'est notre service pour qu'on ait témoignage nabino. Comme bon Nzambe et kotatolama. Comme bon Nzambe et kotombwama puisque yende moto asali mo munae ozana pouvoir ya kokitisa te puisque Nzambe soka tomboli moko taza na pouvoir ya kokitisa yango. Merci la population nyonso ya Brazzaville. Oh bambaki biso vraiment avec un accueil chaleureux. Nzambe a continué na kopambola bino a pambola Brazzaville puisque réveil ezali pe mo na Nzambe akoya ko baksa réveil puisque ba jeune prédicateur va reconnaître un don. Ceux qui me koloboyaki baleki ba fongoli miso. Nzamba koya awa puisque ça déjà na Brazzaville. Botikal maramu Nzamba pambola bino. Au revoir.